Alléluia. Amen. Ya solo kolo azakoya. Bientôt ko tanga ma komiana to kotel malikolo. Namokanda na Malako. Marc, le livre de Marc. Zomi na motoba. 16, chapitre 16. Tokotang etena motoba kino sambo. 6 à 7. Il leur dit. Alobaki na bango. Ne vous épouvantez pas. Bobangate. Vous cherchez Jésus de Nazareth, Ozokoluka, Yesu ya Nazareth, qui a été crucifié. Oyo, abakamaki nekulus, il est ressuscité. Asili ko se kwa. Il n'est point ici. Azali awate. Voici le lien qu'on avait mis. Tala esika batiaki. Mais kasi. Allez dire à ses disciples. Bokenda koloba na baye kolina ye. Et à Pierre. Pena petelo. Qui vous précède en Galilée. Ete akokende liboso na bino kuna na Galilée. C'est là que vous le verrez. Kuna de bino boko mona. Comme il vous l'a dit. Ndenge alakaki bino yango. Tokotanga lisusu mokanda na Samuel. Prenons le livre de Samuel. Samuel ami balin. 2 Samuel. Na eteni na chapitre mitano. Cinquième chapitre. Na eteni na tuku mibale na misato. 23e verset. David consulta l'Éternel. David a tuna kinzambe. L'Éternel dit. Peya oui alobaki na ye. Tu ne monteras pas tourne par derrière. Okole kanzela wana baluka na nzela sima. Et tu arriveras sur e vis-à-vis de Myriée. Pe okokuta na bango kotala na nelongi. Quand tu entendras un bruit de pas des cimes de Myriée, tango koyoka mongongo to makelele ya matambe ya makolo likola na nzete kasa nzete, alors hâte-toi. Nabongo salano kino kino. Car c'est l'Éternel qui marche devant toi. Wete zalia weko tambale boso na yo. Pour battre l'armée des Philistins. Bona ko boma mapinga Philistai. Osenga paka bondela pona biso. Demandons la prière du pasteur. Dieu notre Père céleste. Nzambe tata biso na likolo. Nous entendons Seigneur tes pas. To zali koyoka matambe na onkolo. Sur le feuille, les branches de mûrier. Du colonna bancasse anzete. Et nous savons que tu es avec nous, Seigneur. Nous sommes sûrs que tu es de notre côté. Et nous sommes sûrs de la victoire. Parce qu'il est écrit, si Dieu est avec nous, qui sera contre nous? Seigneur, utilise ton serviteur. Accorde-lui beaucoup de sagesse. Et la prédication qui doit nous édifier, Seigneur, dans cette ouragan, dans cette guerre que nous traversons. Merci Seigneur. Nous savons que tu agis à travers des hommes. Nous savons que tu nous parleras aujourd'hui. Oh Seigneur, enlève notre frère et entre en lui, Seigneur, et parle-nous, et ça va nous édifier. Au nom de Jésus, utilise-le, Seigneur. Amen. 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 Na pesi bino ba sombote na komo na kolesu Kristo. Na sepeli na ndenge zamba selinga ngolu pona zwali baku ya ndenge oyo pona tele maliboso na bino. Na remercier pa kamingi pona ko tikelanga etelo na ye pe kopesa nga confiance ete na sala mwa makelele. Nzambe apambola emingi. Apambola pebino. Nandimie telokola pakati kito tele mawa. Asia pesinga confiance.
yo pepe sanga confiance. Amen. Ezalie sengopo nakoya na tango lokola oyo poete ezali tango oyo esengele kete bana baye bayebi position na bango ete tango likambo na ndenge komi baluka kobelema pene na paka kobelema na quartier général poete awe za moto moto soki ezui mwa eloko moke zoto mobimba ekomaka esalaka boni eninganaka toningani ndo modi tokimimbango toyawa yango nandimi ete yope okondima ete tokoma awa bongo kokoma na biso ezali eloko ya somo te ya kobanga te tozali bana tokola kawa boyebi ndenge nini makambo nyonso ezosalema tango esengo ezali tokimaka mbango pe awa yango pe tokimimbango mpo tomona bino na ntango moke oyo mpo tosepela elongo na liloba na nzambe ndenge paka alobi tozali kati na fete fete ezalaka mawa te o amen toye na mawa te toye na fete amen nazoteya liboso na baye bayebi makambo basi bakoli naza eloko na koteya bino te naza eloko na kolakisa bino te mpo boyebi ebele kasi yo moke na koloba mwa makeele moke ezali kaka mpo esunga yo esunga mpe ngai na kati na makambo ekuti biso nzambe apambola bino nauti bondo na zamba bongo kuna bandeko ntango nalongwaki babi soki nakomi ana memela bino mbote na bango na profite mpe kosuete bino bameilleur ve surtout na paka na biso ansie na biso nzambe apambole lisusu na koleka mbula oyo maboko neza lisusu likolo na koleka tomona lisusu nzambe na ye komimonisa polele merci mingi bongo totangi makomi nayoki ndeko na ngai atelemaki asololi alo ngai nayeka kobakisa mwa moke nayebi te nazalaki na se kuna nazolanda ta ye te alo ezalaki mwa matata mpo nayoka nini oyo alobi awa kasi nayebi ete oyo boyoki eza liloba na nzambe kasi ngai nazobakisa mwa moke pamba likolo na oyo ya asololi nazosola likolo na koloba ete kende koloba na bango ale dire a mes disciples bongo na koloba ngo na ndenge mwa moke ndenge mosusu ndenge nzambe akokamba alo yango nde ezali mwa moto na liteya na ngai moke mpo lisolo totangi kuna na mokanda na malako ezoloba likolo na likambo ekutaki bayekoli ntango yesu ayaki na mokili lisolo wana moto nyonso ayebi yango toyebi ete yesu ntango aye na mokili moto nyonso amonaki oyo ezalaka ntango nyonso te amonaki makambo eza libanda na commun azalaki moto oyo moto nyonso asepelaki na ye kasi moto asepelaki na ye mingi na koleka ezali moto na nzambe baye bazalaki na bosenga balandaki ye baye bazalaki na mikakatano azalaki biyano basolution mpo na bango bongo baye aponaki bango bango nde bazalaki pene na ye mingi na koleka bamonaki ye kosala bikela nyonso esalemaki basepelaki na bikela basepelaki na bikamwiseli bamonaki ndenge moto atambolaka likolo na mai bamonaki ndenge nini moto na liboma oyo azalaki na kunda na gadara alongwe na kunda azongi na mboka akomi moninga na bato akomi lisusu moto kati na bato amen ata bato na gadara baboyaki kasi moto wana abikaki likambo na nzambe ntango esalemaka epai bamosusu epesaka kaka me mobali wana azongaki na mboka makambo nyonso esalemaki bango bayekoli bazalaki batatoli na makambo wana bamonaki bayebaki
Et moto tozo tambula na ye azala kula batonyo sote. Amen. Moto tozo tambula na ye akenseli na basako libaleka liboso. Amen. Tango azo yikelisa mapa bakamwe nenge balei mapa balei mbisi pe biloko etikali. Bamona kibikela nenge na nenge kasi mokolomoko alobaki na bango ete nakotika bino. Nako kabona na bino. Si manatango moke, boko mwona ngali susute. Sango wana, ebareko koma mwa matate ipana baye koli. Tili mokolo mwako peto la bime koma yozo baratango nyonsu yoko kende. Likamba mweza ndengi nini. Ngana zondi malikambu wana te. Alo maloba na petelo, tango azolo bana Yesu, ya kalisa kete Yesu, akosutuka na maloba na ye. Nzoka ne maloba wane pa na Yesu esala ki elokote. Ayeba ki ete kaka ndenge alobaki ye ako kende. Ako kabwana na bango. Alo mokolangwe kokaki bakanga ki ye boyebili solo ya kokangema na Yesu. Tango bake bakangie bake ina ye Yesu. Tango zo kende ayebisa ki petro la biyoko yanga nangaye. Makomi ndenge alobaki na ye ndenge alobaki na ye ekokisa maki. Petelo ayanga na ki Yesu. Sima nango bakamati Yesu bakeina eti. Babaki ene kulusu. Tango babaki ene kulusu. Bayeko li bakayesa kete makamboyo. Eko shanje kaka sikoyo. Mebamoni ke Yesu. Azoti kaba simbe na zoto. Azoti kaba longole bilamba. Azoti kaba betaye. Azoti kaete. Bati ene kulusu baba lako betaye basete. Tango babeti basete bayeko libazo kamwa ndenge ni nazori ya jirite bamoni ye abadiko ganga eli eli la sabatani eli ko bete nzambe na ngai pona lilotiki ngai alo bayeko libamoni ndenge nini metre na bango azo kufa ezalaki sango malamu te pa na bayeko li ezalaki sene malamu te bazo mona. Amen. Makambo eko makamba la mingi. Tolukaka ko invite yango ete za la bongo te. Menza batika kete sale mabongo. Bayeko ibandima kite. Bazo kama mota wale ko sala miracle. Ndenge ni bawadiko simbe. Ndenge ni neikomi ete alo baete. Ye. Atikami na nzambi. Beba mwona bababio akufi. Akufi. Amen. Akufi. Akufi. Piera lobina moninga na moninga lobina ukuna. Bababio. Akufi solo. Akufi solo. Akufi. C'est vrai. Oui bake bakamati zoto na ye. Ba mwoni ndenge bazo kamata ye. Ndenge bazo kene na ye. Pe komiete bakamata Yesu bakunda ye. Tango bazo kunda Yesu. Moto nyonso ya tambola kina Yesu. Akoma ki desi. Amen. Bakoma ki desi na religion na bango. Aleluya. Ekoma kapete moto. Akoma na etai ya komona ete oyo makambo ye koke sale mate. Me sale mi. Amen. Tango ezo sale ma. Nzambe ndi azo tikete makomi na Yesu ala nini? Tobete na Yesu Kristo maboko. Alo Yesu akundami. Bayeko libazongi na mawa. Babi esili, religion na biso esili. Religion na yo esili te. Amen. Message oyo moto na koboma ngwa za te. Makambo na ya to sali ndenge nini message oyo kufa te. Oh na kosala boye. Makambe kokoma boye. Makambe kobeba ekobeba te. Ezali kambo ya moto te. Ezali kambo na lola. Hallelujah.
misumu na yo, likambo na yo, akte na yo. E koki kotele misamo sala o yote. E koki koboma ensemble baruti te. Baruti tabernacle. Ezali mosala ya moto te. Soki ezali ya moto, moto yo sa koko tele misango. Mais soki ezali ya nzambe, moto la kotele misango azate. Alléluia. Amen. Balabi me Yesu esili sangwe koti na mboka abito sili sili kama na batwana. Lo sambo na batwana esili, valeur na bango esili. Lo lendo na bango esili, lo lendo na bala na nzambe sila te. E uti na bango moko te, nzambe nde azo sala. Toluka ki yango te. Toluka ki toza la bandimite. Toluka ki nzambe te. Nzambe nda luka ki biso. Alléluia. Lokola nzambe aluka ki biso. Sixe na nzambe si la kate. Soki o lingo bunda na nzambe. Yondo zali na esheke. Soki olingo sala likambo. Oye kolongola likambo na nzambe na nzela. Yondo kolongwa. Nzambe likambo na eko kende na liboso. Mosala na eko kende na liboso. Alleluia. Amen. Ah. Baye koli bazongi tesi. Bakalisa kete religion na bango esili. Bakalisa kete lolendo na bango esili. Bakalisa kete valeur na bango esili. Nani asili sa valeur na bana na nzambe? Nani akosili sa valeur na sien na biso? Moto azate. Nguye ezali te. Soki moto nde atombola ki ye, moto nyonsa koko kitisa ye. Mais soki nzambe nde atomboli ye. Nani akokitisa ye? Maloba na nani nde kitisa ye? Maloba na yo? Ah, peut-être kofinga na yo. Peut-être critique na yo. Ah, yo yebaka koloba mingi. Soki olobi mingi, vale ne kosila. Alléluia! Amen. Soki o solo li mingi po la rigini, rigini te baruti tabernacle. Ah, kombo elongo na kombo na Yesu Kristo kende kuna. Po kitisa baruti tabernacle, ifo yoko na oya matisa kiye. Esko yebi ndako na ye? Oyebi ya tombola losambo yo. Est-ce que moto nde ayebi esika moto wana vandaka? Adresse ele ezalaka wapi? Soki oyebi adresse te, mais oko esuwe. Po ete oyo nzambe asali moto na kolongola ngo azali te. Tokobanga nini? Eloko ya kobanga ezali te o. Message n'est pas allié te. Kende koloba na bango te kobanga ezali te. Kende koloba na bango somo ezali te. Somo ya nini? Tokoboka somo ya nini? Tokobanga pe nani? Tokobanga pe nini? Alléluia. Tango na somo esi eleki. Amen, amen. Bazeli premier jour, Yesu azana kunda. Bazo zela, Yesu azo sekwate. Deuxième jour, amen. Yesu azana kunda.
Mais troisième jour, là, tango, tango. Amen. Na tongo tongo, makambo est changé. Oya zali na biso, azali moindre teo. Oya biso, nzambe, abongo la kaba situation na quelques minutes ba seconde. Amen. Tozana fier na nzambe wana. Est-ce qu'on s'appelle na Yesu Christo? Azali Nzambe. Est-ce qu'on dit qu'Azali Nzambe? On dit bien que hier, Azali n'a pas mouru. Le col Azali n'a pas mouru. Alors, il y a des gens qui ont mouru. Et si il y a des gens qui ont mouru, ils sont mouru. Et si il y a des gens qui ont mouru, ils sont mouru. Les solos. Il y a mi kolo balobi tolo balabino asi asekui. Yesu asi asekui yo. Azana kundate. Alobi kende kolo balabango. Nazana kundate. Nasina asekui. Amen. Soki Yesu asekui ba mona kaye. Ezabo yote. Soki Yesu asekui. Boko mona yazo tambola. Soki Yesu asekui. Bokomo na yeko buka kominyo. Ezabo ete. Soki ya sekwi. Tokomo na misala na ye. Amen. Tokomo na ye katina biso. Azali moto ya komi bomba te. Religion la biso ezali ya kobomba ngo te. Neba yekoli. Lokola bazala kina mawa. Bazo kanisa ete makambo esili. Makambo silite e koma miete makambo nyoso tozo mone kokuta biso ezabo ete to uti na mosala monene oyo mokili mobimba etatoli frère bobanga te satala nde azoluka botola biso bapamboli na biso bobanga te. Nalobi na bino obanga te. Pona nini? Satana yeba kama kambo. Ayebi te likambo ko linge salema. Me ayebi te ko salema na nani pendenge nini? Ayebi te mo sale salemi. Mo kili mo bimba etato li ete biso watozala nzambe. E yeba ni. Si mananyo soyo. Satan a kosepe la teo. A koluka boto la yo mapamboli na yo e. Yango la lingina kebisa yo nabi kende koloba na bango. Koluka tete mapamboli no boto la ma. Na mosala monen osali. Osali mosala monen. Otomboli komo na nzambe. Mokili mobimba. Balobi temple ya ndengo yo bamona na note. Amen. Bato bauti na Amerika, balobi yango na monoko na bango. Bato bauti bipai na bipai, balobi. Bokanisi ete Satan akosepela. Akosepela na yo. Tano ka kiti obovandeli wana. Kiti ya ndengo eza matata te kovandela yango na losambo. Tango na vandi na mwa kiti wana. Alléluia. Tango ba yebi singa ba o memanga bina ya kovanda. Na ena vanda na tala kitu nga na vandiri. Eh, kaka ngene na vandiri kiti ya ndengoyo. Zambia pambo la yo. Eske tango nga na zo sepe la boye. Lola pe sepe la te. Eh? Bongo so gilo le sepe li boye. Ma pambo liye ya te. Eh? Ah. Alléluia. Yango wana mwana na nzambe kobanga te.
Satan a linga botolo ma pamboli na yo. Ati kayo bana ko se diskite. Kolobalo babandungu ndungu. Okele kolobana likambo sengolo bana monokolo te. Posanga ma pamboli na yo. Kolinga yango te. Na kombo na Yesu Kristo kolinga yango te. Lobano makambo ya malamu. Amen. Zala sima na paka. Tosito moni matiti koningana. Amen. Tomoni matiti. Dawidi balobi tango komona matiti koningana. Oh, merci na zambi oyo. Tosito moni matiti koningana. Tomoni zambi kati na biso. Nani ndia koloba nzambi azawa te. Nani ndia koloba ete matiti ezo ningana te. Mirakwe sale miyawa. Makambwe sale miyawa. Toye bandenge na kotanga yango. Soki motazala nzambi te. Eske makambwele sale ma? E sale ma te? Yo mbandano na oya inandenge na loba na mokufi atene mate atambula. Frère, ce qui t'omonie, Nzambe, kofungo la biso miso, tomona moto ya tindeli biso na miso boye, to sepela. To zali na sonite, to zali fie. Mokongo nangeza makasi awa. Pona koza na papa lokola ye. Naza na sonite. So attendi, yo mwana mwana Baruti. Ah, Baruti. Oh oh oh. Oh, celui-là, celui-là. Alléluia! Frère, osa fier. Omoni, so moza mwana président, zo tambola bi ke papa na ngaza président. Nyonso e ko mekana yo. E ko kuta. E yanu. Biso to zaina moto to ka sonite pona ye. Moto ameme biso la baptême du Saint-Esprit. To moni nzambe ko sala. Lokola kune pa ina bala. Tango babengi bala e bala e bala e. Bala yakite. Me tango babengi nzambe na Israel. Moto e kiti. Moto e se kita. Moto kita na rigi na Baruti tabernacle. To yebi yango mokili mobimbe yebi. Est-ce que tozesu na soni? To banga nini? Ah, vanda na yo. Ozana nzambe. Kende koloba na bango asi asekwi. Yesu asekwi. Azo sala na ye. Bakufa miso bazo mona. Nombre ya bato bakufa miso basi ba moni motu ya ngwe si eleki. Esi eleki. Basho ba bota kate motu ya ngwe si eleki. O ba boti. To moni ya ngwe biso basu. To zali temo na makamboyo. Amen. Matiti esi eningani. David, moto na nzambe. Balobine ko bangate. Tala kaka matiti. Tangwe ko ningana. Ko bangate. Nazali na yo. Tambola. Ngai na ko sala. Biso to sito moni. Frère, o makambe salemi na Brésil lelo. Moto moko azakana losambo na biso te. Oyebele ko ni alobi. Tanga yoki ke bazo menase ko finga paka. Ya lobina motabi yo. Oza mayele te. Moto nzamba la kisye polele na mokiriboy. O kanisa azali kaka pona bino. Azali pona biso na mokirimo bimba. Makambo esalemi na Brésil. Yo tali to monite. Moto atelemi abandi ko tambola. Azalaki na se, azalaki ebosono,
Alléluia. Kende koloba na bango. Tango tomoni makambo na ndengo yo. Est-ce que tozali na Nzambe te? Est-ce que tango tomoni makambo ya ndengo yo? Toko ningana? Baruti tabernacle toko ningana te. Tosi tomoni matiti koningana. Tosi komona Nzambe kosala. Tomoni moto na Nzambe. Tozala ba solution. Yango na zangi loko na koloba na lukaki na loba nini? Na lingina loba kaka no ete vanda kimia. Zala si manancien. Tomoni Nzambe kati na ye. Lokola David azala ki na Nzambe. David ayebe ki sika telemi. Est-ce que bino bondibi peut-être pa kala bisebe sika telemi? Bino rigini boye mesika bo telemi te. Yo yo bite. Yo yo bite. Nde oko banga nini? Alléluia. David ayeba ki o yazali. Lelo frère tozana besoin na bato yo bakoko yeba oyo bango bazali. On a besoin de ces gens-là. Ziano natanga moke. David ayeba ki o yazali. Zelanga natanga moke. Atana ebi kolobate na kanisi yoko oko comprendre ngaka kandingwana. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Qui? Jésus. Donnez-lui la gloire. La force est parfaite par la faiblesse parfaite. Makas ya malamu be nanzela ya bolembu ya malamu be. Paragraphe 230. Molongo maintenant qu'est-ce que c'est? Siko ezanini? Qu'est-ce que c'était? Ezalaki nini? Maintenant David. Siko David était le plus ignorant du groupe. Azalaki moyinga koleka kat netonga. Il n'avait pas appris à combattre. Il ne connaissait rien. Il n'avait donc pas d'instruction pour aucune mission de cette bataille qui était placée devant lui. Mais il y reconnaissait qu'il y avait un Dieu. Dit on a besoin de moto yo ayeba ke nzambe moko azalaka. Amen. Abangelo kote oya koko banga sidate oye bien. Kotia maboko na sisi na ote frère. Kotia maboko liko na moto na sida eza pene awate. Moto seka kufi ko bele manaye ko lobale te telema eza pene awa. Bona kole kape ko zwa moto ya yeba ki nzambe te lobi ko mema na baptême du Saint-Esprit eza pene awa. Alléluia. Amen. Na se kisabino. Oye bitanga balobaki ke bazolu kanani bakotie pasteur. Ye avant di kati na baninga na ye. Atelemi alobi tala. Ngala tomboli mosapi. Na lobi na bino, ngai na ko relever défi. Soki na lobi ete na ko ko relever défi te na kosi bino. On a besoin de gens comme cela. Nous avons tozana bosenga batamotindo yo boye. Tondi mamene wana. Est-ce que j'ai lu sur l'autre? Solo. David a mis yebaki. Tozo la besoin la bato bakoki ko miyeba. Ko yeba o yazali. Ko yeba ete soki a keinza bazali na ye. Alléluia. Amen. Oh. Tikako. Amen, amen, amen. Mais il reconnaissait qu'il y avait un Dieu. Kasi.
Et il prit la chose la plus faible. Ils avaient des lances. Des armes, des armes et tout le reste. Et David, avait une petite fronde. David, une petite fronde. Avec une pierre dedans. Hey. Alléluia. Amen. Mais voyez, il avait quoi? Il pouvait se confier. Il confessait sa faiblesse, mais aussi sa foi en Dieu. Tout ce qu'il voulait, il dit, j'ai placé ma confiance en Dieu. Alléluia. Amen. Ce qui m'a dit à Nzambe terre, à l'obataire, il faut en aller comme au Katina yo. Au milieu de là. Les cambés à la bise à bise à bâtir, tous au milieu de la terre, tous au bima, bimela, tous au kende, bikendela. Alléluia. Amen. Il dit, j'ai placé confiance en Dieu. Natie elite na ka kaji na zambe. C'est cela. Les abongo. Et le géant Goliath. Pe engambe Goliath. Ce croula. Akpaya ki. Est-ce qu'on n'a pas vu ça? Bab tomane ki angote. Le géant n'est pas. Tombé par terre. Est-ce que tout le monde nous a mis quatre habits sur terre? Tout le monde nous a mis frère. Les habits sont au coco, ma tombe bien gabassade. Tant que j'ai un Goliath à quoi qui s'y réveille, Badaki dans Israël. Mon tonneau, ça sera qui faible à quoi qui fort. Et ça, bon, et ça, bon, pour Goliath à quoi. Pour tout le monde, mon limo, ça, tu vois, quatre habits sont. N'est-ce pas, ton télémi. Ton banico solo là. Ton banico théa. Alléluia. Tobali kolonga bikobo. Tobali kolonga masumu. Est-ce que zali boete? Tango kaka Goliath akui. Batonyoso bazalaki faible na Israël bakomi fort. Lelo baruti tabernacle zali fort. Ozondi bate? Na zondi ma. Soki ondimite ngala ndimi. Ngala za fort. Nazan anga fort. Na koko prêché. Na banga masumute. Na banga malalite. Alléluia. Oyanga sia keli boso. Asia bomi Goliath. Alléluia. Goliath est kingo se katemi. Lelo basi ba komi kolata bien. Ba sere tandenge bolati wana. Mais dans la Bible, la vérité, Goliath a sa couette. Ma sœur, Baba Nicolas, t'as bien. Ma jupe courte et longue. T'as la nique, ma sa propre. Bilongi, la bango propre. Ma toi, la bango propre. Alléluia. Amen. Goliath a sa couette. T'as commis la fière. T'as commis moi bateau. Et ça, qui message, ça qui le couette, comme on a bateau la Sony. Le message est comme il est là qui toque. Et comme il est là fier. Ce qui m'a tant qu'il passe la vie sur la radio, la télévision, ton zoom a cassé. Mais ça m'a dit à tomber. Alléluia. Amen. Pendant nini, moto la Goliath et ça, il est et 4000. Tobanga tête, toza la victoire. Toza ma kasi awa. Motola kolengi so azate. Eloko moko elengi sa ote. Likambo moko elengi sa elengi sa ote. Mon pepe moko te. Eko trube barut tabernak. Nenge bazali awa. Boza fort. Diloba ke naza fort. Naza fort. Zongela lisusu. Naza fort. Bon. Alléluia. Toza fort. Moto na kobangi sa biso azate. Tosi to longi. To moni nzambe kati na biso. Elia lobi na mosai ne abikende likolo na ngomba. Tala mbula monene zoya. Tala kuna. Omoni nini kuna?
Ona moni lokote. Tonga lisusu. Ona moni lokote mbalami balami sa. Eloko ezate mbala motoba. Eloko ezate mbala sambo. Alobi na moni mo. Loboko moke. Alléluia. Amen. Ezakuna. Ezo matakuna. Bande koto si to modi loboko ya. Lipatae. Mbula monene bandie. Toza kati na mbula e. Toza kati na reveye. Colonne de feu pamba pamba e. Ba délivrance pamba pamba e. Ba guérison pamba pamba e. Divinité zo mona na polele. Divinité zo kita e. Ezo bi kanga foto na moto e. Ezo tamula na moto e. Esi esi liye. To bange loko nindi. Moto na ko banga zate. Zambia pambo la bino e. Il est vivant. Acclamez le Seigneur. Repétez la colo ma boca. David. David. Si tu entends les pas sur les feuilles. Soki oyoki matambe likolo na makasa. Ah va. Akenda na yo. N'aie pas peur. Kobanga te. C'est moi. Ezangai. Et je marche devant toi. Tu gagneras la bataille. Alléluia. Ça vous fait du bien. Eli a posé la question, qu'est-ce que tu as vu? Eli a tout motuna omoni nini. J'ai vu la main qui ressemble à la main d'un homme. Na moni lo boko, lo kokani lo boko na moto. Et courez vite. Et courez. Kima il va pleuvoir. Bule kobeta. Il va pleuvoir. Bule kobeta. Alléluia. Amen. Dieu ne peut utiliser qu'un homme. Nzambe asalelaka kaka moto. Quand la tête de Goliath est tombée, les Juifs qui avaient peur sont devenus forts. Amen. Amen. Et quand Goliath marchait, ils avaient peur. Bazaki ko banga. Oh, cet homme est costaud. Oh, mon balle a cet homme est fort. Mon balle a mais quand David a coupé sa tête, tango David a kataki motona ye. Même les Philistins ont fui. Ataba Philistins abaki maki. Est-ce que nous avons ici un David? Tozalina David moko. Oh oui. Iyo. Oh oui. Azali. Oui. Iyo. Oui. Tosana ye. Oh oui. Io, on a David ici. Tosana David ya. Alors soyez fort. Na bongo, bozala makasi. Amen. Amen. Quand les mains de Moïse étaient levées, tango maboko na Mose tombola maki. Israël était fort. Israël le bazaki na makasi. Hein? Et il gagnait la guerre. Mais bazaki kolonge tumba. Moïse ne se battait plus, il était trop vieux. Mose azako buna susu te po anunaki. Alléluia. Amen. Mais ils ont dit, Kasibalobaki, nous avons eu David. Tozwa David moko. Nous avons eu Moïse. Tozana Mose moko. Nous avons eu Élie. Tozana Élie moko. Nous sommes forts. Nous sommes makasi.
Rigini. Rigini. Rigini des anges. Rigini à Banjalou. Barouti tabernacle. Barouti tabernacle. Vous devez savoir ce que vous êtes. Bosengeli, Bomiyeba, Boyebo Bozali. Vous devez savoir qui vous êtes. Bosengeli, Boyeba, Soki Bozali, Banani. Moi, je savais ce que j'étais. Ngai na yebaki, onga na zalaki. Et je leur avais dit. Ben alobaki na bango. Moi. Ngai. J'aspire. Na zana posa na yango. Si je vous dis. Soki na lobi na bino. Que je ne peux pas relever les défis. Et na kiko si sa tembo yote. Je vous aurais dit un mensonge. Wana eko zalande na kosi bino. Je vais relever les défis. Na kosi li sa monde nge oyo. Est-ce que nous avons relevé les défis? Yes. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes. Yes, sir. Yes, sir. Hier. Lobby. Hier. Lobby. J'étais au tabernacle. Nazalaki na mongombo kuna. Au 206. Na kamemba na motoba. J'ai dit ah. Na baini. C'est ici où on était. Ah, on débisso penza to zalaki. Oh. Oh. Mais comment est-ce qu'on était ici? To zalaki a penza denge nini? Parce que poete to komili kolo. Nous sommes montés très haut. Pas seulement relever les défis, mais nous sommes bénis. Nous sommes bénis. Dites-moi, dans quelle dédicace où vous avez été, où la colonne de feu s'est présentée comme ça. Montez-moi une seule place où on a fait la dédicace sur la croix de fer. Montez-moi. Donne-moi ça. Prenez ça. La colonne de feu, la colonne de feu. Depuis le bas. Jusqu'en haut. Qui n'a l'icolo? Je vois qu'il avait commencé en haut. Et bandaki utana moto kuna. Jusqu'en bas. Kino na se. Je n'étais même plus visible. Ngana saka takutu komona na lisusute. La colonne de feu a couvert toute l'église. Li kontina moto singela ke eklesi ya mobima. Est-ce que Dieu est ici? Nzambe azali awa. Oui monsieur. Iyo mbuta mutu. Oui madame. Oui, Dieu est ici. Nzambe azali awa. David savait ce qu'il était. David a yeba ko yazalaki. Pierre savait ce qu'il était. Petelo a yeba ko yazalaki. Je n'ai ni or. Nazana olote. Ni argent. Nazana mbongo pete. Ce que je suis. Oh ngai nazali. Je le sais. Na yebi yango. J'ai Jésus à moi. Nazana Yesu kati na. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Ah. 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 Lève-toi. Delema. Lève-toi. Delema. Vous pensez que Pierre parlait en l'air? Bino kanise de Petelo a sakol baka pamba boy. Non. Hein? Pierre savait ce qu'il était. Petelo a yeba ko yasalaki. Amen. Amen. Il y avait une femme qui ne marchait pas. Là-bas. Ezana mosuma sako tambola te kuna. Je dis quand je vais terminer ma prédication. Nalbe ta na salité ananga. Je vais m'occuper d'elle. Na kotala likambo na ye. Quel était son nom? Comment est-ce qu'il n'a pas? Bébé Liseki. Tete Liseki. J'ai terminé la prédication. La sicilité. Il y avait une femme blanche belge qui était là. Et ça, moi, si mon délai, il y a un nom qu'on a bisou à Zalakiwana. Mais comment, qu'est-ce que cet homme va faire? Si Moutamouto est à Kosala Nini. Je dis, lève-toi et marche. Dans le pire, télé matambola. Qui était là? Banaba Zalakiwana. Elle s'est levée, elle a marché. Télé maki à Tambolaki. La belge, elle est venue me dire, je crois.
Mondela ngani abato alobi afuka vinandi mi nandi mi. J'ai vu Dieu bouger. Na moni nzambe koningana. J'ai vu la main de Dieu. Na moni loboko na nzambe. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Que bon Yesu. Il est vivant. Ah, sali la pomo. Il est ressuscité. Il est vivant. Vous êtes vous-même un témoin. Bino moko basa ba ntengeneke. Allez dire ça aux gens que Jésus est vivant. Bokende kolobana ba dans mon cœur. Dans mon cœur. Ça demande quelque chose de bien, c'est la fête, non? C'est la fête. Levez-vous. Botez les mains. C'est la fête. C'est la fête. Alléluia. Ceux qui sont guéris, nous recevons le témoignage de dimanche. Hier, il y avait une femme qui était à l'hôpital.
L'oreille lui faisait tellement mal. Elle ne savait même pas parler. J'ai prononcé la parole au téléphone. Elle m'appelait aujourd'hui. Elle est sortie de l'hôpital. Complètement guérie. La maman, le papa ou papa de frère sœur Louvie était à l'hôpital. Dans le coma. Na coma, maman a dit comme moi, papa a dit comme moi si Louvie. J'ai prié. Na bonde la qui. Complètement sorti du coma. Abimi na coma na mobimba. Il est en parfaite santé maintenant. Aza na nzoto kola ona sikoyo. Aujourd'hui. Tete de Goliath. Levez-vous, priez un peu, parlez à Jésus. Botelema, bobon de la mouke, boloba, bosolona Yesu. C'est vous qui devez prier. Bino no bo seigneur ko bondela. Pour la paix de Rigini. Bona kimi a Rigini. N'en parlez plus. Bolo bela makamango su su. Aimez tout le monde. Bolinga batonyoso. Mais priez. Kasi bo bondela. Pour que ce vent passe. Bwete mo pepo eleka. Que nous continuions. Tokoba. Si on a résisté. Soki to zanto. Si on a eu cette malédiction. Sote sili pamboyo. Malgré la situation dans laquelle on se trouvait. Na likambukana ngo zaki na yango. A combien de fautes raison aujourd'hui? Serons-nous pas bénis? Nous serons bénis 10 fois plus. Au centuple. Je veux que Dieu parle. Pas forcer les dons, mais que Dieu parle. Quand je prêche ici, je ne force rien. Je veux que les vases aussi puissent atteindre la perfection. Que Dieu parle. Que le Saint-Esprit descende. Qu'il agisse dans ses enfants. Quand vous prononcez la parole, que la chose arrive. Que vous puissiez devenir la parole faite chair. Que Dieu parle. Que le Seigneur pénètre chaque âme. Nous voulons de véritables dons du Saint-Esprit. Les véritables dons se manifeste naturellement sans forcer et Dieu va parler. Ça aidera cette église. Nous voulons la sainteté. Nous voulons plus de critiques. Ne critiquez personne. Ne critiquez personne. C'était le péché de cette église. Aujourd'hui, ton Goliath n'aura plus de force sur toi. Aujourd'hui, ton péché n'aura plus la force sur toi. Aujourd'hui, sois plus fort que ton péché. Sois plus fort que ton côté faible. Aujourd'hui. Aujourd'hui, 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 non pas demain. Aujourd'hui, aujourd'hui, la tête
Je veux des témoignages. Tu m'as montré ce matin que tu vas guérir les malades. Seigneur, je suis ton serviteur. Je sais que tu m'as parlé. Que les malades soient guéris maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Soyez guéris. Soyez libérés de vos péchés, de votre faiblesse. Soyez en libérés au nom de Jésus-Christ, de tous les liens des familles, de tous les liens de la sorcellerie, de tous les liens des sirènes, au nom de Jésus, que ça sorte. Que ça quitte les enfants de Dieu qui sont ici. Je brise le mariage de nuit au nom de Jésus. Sortez de leur vie au nom de Jésus Christ. Je brise tous les péchés au nom de Jésus. Quittez les enfants de Dieu au nom de Jésus. Je brise les critiques au nom de Jésus. Sortez de cette église, Seigneur, qu'ils soient complètement guéris, libérés de leur Goliath, qu'ils soient forts et qu'ils marchent comme des chrétiens, au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Amen.